Bandeko, eza penza ya solo, Fifi Siwa, abeti mura de la presse, mosinzo, tondengeni. Bolanda nan. Na respecta mutu nyonso na monde media. Mm-hmm. O to ane bien, to ane bien. O pe to ane mabe, to ane mabe. Voilà. So déjà, to sara bien, na opeso ba respect na yo. Zo comprendre. Ouais. Na fana de ma grande surprise, bo yebisa nga libande yindi mutu bo solara na ye, azo menase mutu ofana kine alobi ke yo na ye. Tala lora to ke nongo to ke nongo na ba gauche droite te pona. Ko ba to ke ba parabole te mura. Si ko na ba parabole na ke ne ba ba yebi deja mutu na zo lobela. Ouais. Hein ba to ba yebi deja mutu na lobela. Est-ce que lora yo nde to sara no bien boye? Oyo ki na côté place mo boye ofanda ki na bimi libande ba ndiko sala menace na ba to yo fanda ki na ba mpona ni ba fandi na yo. Donc, tu me connais quoi? Tu as fait un bateau. Yo, fan d'un bateau. La fan d'un bateau. Vous comprenez? La fan d'un bateau. Moi, la fan d'un bateau. Tu fais tout solo là. Yé mutuano batba yé biwana. Tu fais ni banda. Et tu fais la carte de tibo. Tu fais tout solo là. À côté, tu as un bateau. Tu fais un bateau. Abengi, moko y bateau. Tu fais un bateau. Bimisele banda qui consale menace. Pourquoi vous faites ni na moana? Oh, banda ben polio. Vous faites un aussi longtemps. Gana tout solo là bien. Voilà. Excusez. Donc, si je comprends bien, et là, ça, vous avez un mot sinjo. Mais ce qui est sûr et certain, c'est que vous avez tous les canaux internet. Vous avez une guerre, vous avez condamné, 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 vous avez nous sommes les cas la télévision pour nous voir que le moto est au voilà. Attention, on est au fin gagnant, à fin du tour, on a laissé, on a beaucoup, on a salle pour la salle, on a fini la télévision. Oh, tu es les lipenza. Moutons les cas le bambo azate. Magala, c'est les missions fin gagnant, yébi. Azo le bambo, on a tout cas précisé que la pesa moutou boit tout ça. À travers canal à moutou yébi. Moutou n'a pas ces informations pas fin gagnant. Mais dans le bel roté, n'a gardé silence n'a bon au bambo que tu battes un combo n'a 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 tangi combo moutou t'es la télévision. Ou y'a côté moutou. Ou y'a qu'on réagit pour l'accent que y'a nos agrafes tous à spécial. Voilà. Télécon en tout cas dans le bon. Gardez silence. Boti barando na barandonet. Boti batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Boti ba jeune garçon na ba jeune fille. Boti banamike na ba bébé. Boti ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko selonga na monike. Fouezala, Fifi Siwa, Bisika Zali, Ye a Monike. Non, ba moura de la presse, ba ta fimbo na fimbo, Bisika Bazali, ba Monike, Fifi Siwa, Ndenge a komi na groupe Moussousou, azana ba kamaradi Moussousou, bangozo tcha bangosousou kate, na Monike bazako luka di kambo, pote ba toucheye. Pambate na fimbo na fimbo. Magali Kongolo ba toucha kiye, pe Magali Kongolo ye pazo touche bango na ndenge ya kosakanate. Alors ba kalikilaki, ndenge nini ba kotake Fifi Siwa. Si koyo motif mogwe zalakite, Fifi Siwa pe azako tike na bango espace te. Ba luki pe likamba ko kreye po na Fifi Siwa, na kanisa ba moni yangote. Ba luki, ba luki, ba moni yangote. Soki ba moni li kambo, ezo kota na ken piana na kati. Yango wana, mura de la presa lobi te, ngana zaka na li solo moko boy, e bongi yango toko kote la nango. Eske, li solo ngo sikoyo, ndengi, mura de la presa zako loba, ngana moni, eza li solo moko eleka, sa fe 4 mois, 6 mois.
voire même 7 mois. Mais Yemura de la presse a yenango. Alors l'isolango ezae nini? Est-ce que Fifisi Wapenza a beta Mura de la presse Mosinzo? Poli Solango, ce qui t'olandi bien, Ezako la kisake, Fifisiwa, abimaki, toi bimaka, toi zo bimati sikoyo. Na mobali moko azana mwasi nae, to azana kopine nae, pourvi, pourquoi pas, azapena kopen nae. Alors yangoana, soki, Mura de la presse, yemutu, alobaka makambo, ampe clair, atako tcha kombote, atako barula kombo, mais histoire abeta ango bien. Mais ye, azo barula histoire, po ebimateke, mutu oyo, fifisiwa, azo bimana mubali, mubali angope abimana ye, Mura de la presse. E salamaneti, fifisiwa azo bima, na mubali, yandeko mwasi mususu, yangoana, yazo lobela. Mais soki totali elobeli nae, ezako lakisake, yende muta bimakana mutango, soki paza mukonzi, soki paza nani, alors tsikope abimakana fifisiwa. Sikona tangwana Mura de la presse, mwaya chazwa ezate, mwayepe abunda ezate, parseke ndeko mubali wana, akokoli ngateke, ba yeba yabimakana Mura de la presse, po na image boye, aza mwana mubali, pe azape mwana mubali na ndenga solo. Yango bakanda wana Mura de la presse abombango, atikango pe kaka parseke, bakango bakuta na nganango balebele, mwana mukonzi nyoso sokazo bima, to mutu nyoso za marie, na mwasi moko babomba ka deja, balinga kaye banate na basi na bangandako. Me sikoyo sokazo bima sikoyo, na mutu azali mobali neti ye, na kanisa akolinge bomba ma 150 fois. Yango naza komituna, fifisiwa na Mura de la presse, babanda kowelela mibali banda kala tondengeni. Mura de la presse, ba kronikezwa swanisaka, ba bete mosinzo tondengeni. En tout cas, bino bolandi mwa parti wana, na kanisa bo comprendre. Me loko ezaliawa randwe bandi. Na kampe ya fimbu na fimbu, bangope basa batoma mosinzo, na kanisa malika mania, bo yebi azamuta mosinzo, abetaki Yvette Kalombo, mosinzo na Benji. Lora shu yekutuko lobate, soka koti na pisin, tangwa bimaka, ndenga betaka mosinzo, koleka mutazo peshe na dinamite. Po dinamite, soko bwaki yango na mai, ndenge ko bimisilo bambisi na likolo, somo. Ndenge moko pe, ken piana, fimbu na fimbu, soka bwaki bafina ye na kata pisin, na kosa binote, lora shu ndenga peshaka, ba mosinzo ezaka somo. Alor, yango wana, bangolo kola, bazako kize fifisiwa, seke ekokozala, likama mosinzo ezapenza na kati, po ba oyo, ba mesana ba mosinzo, ba yeba kape, ba nani bata mosinzo. Ba oyo, ba mesana na kubwaka, ba jeton, ba yeba kape, ba nani babwaka ka ba jeton itoko. Na suki si awa, botika la malamu, e chao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, hein, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss
Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de me faire un combat pour me laisser vivre vraiment. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de me faire un petit peu de temps. Je suis en train de me faire un danger. Donc, je suis en train de me faire un bu ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.